Sa bino yo petit yo soki soki Yvette soki soki Yvette soki Yvette soki Yvette Kalombo soki soki Yvette Kal yo Yvette depuis quand yo okoma kotinda bato bamenase bato mobali no wana soki benji wana ata na 5 sous vêtement na ndako te mobali no benji wana e eloko te yebisa ye bongo nyamaka chef d'état major ya internet nazongisi aza eloko te comprendre moto lokola mwana na moto lokola mwana na janvier abeti mobali na yo obengeli bakulu na bamenase bazokisi ye ah, seke bino bolemba na bino bongo eza ata ndeti nga moko likingi boye nazwa sikoyo bana wana Yvette Kalombo faux chéri Yvette Kalombo elongi mabe ondie 207 esali accident bou 32 morts 240 blessés chauffeur fuit receveur paniqué bis déclassé nde elonga Yvette Kalombo eza te elongi ah! Yvette Kalombo faux chéri olinga janvier bobima na janvier janvier boyani kobima na yo okomi komenase janvier tikela ye temps asala makambo na ye asala makambo na ye tikela mpena temps agere baaffaire na ye ezala bien mais soki yo ozomeme na bandenge bonjour mon frère soki yo ozomeme na bandenge moko eza fo makasi neti bananga na ye pembeni na wera baselo na baheritier na bafere basepelaka te o wera azwanga mpo nafingaka bango na ndeni wera azwanga mpo nasalaka mosala bulo baselo mitema mpasi nayebi yango yango ngai andimaka Ferre Gola parce que Ferre Gola aza mwana oyo abima na maison mère mpe akokende toujours liboso soki otali orchestre ya Ferre 10 sur 10 otali orchestre ya héritier 0 sur 5 otali orchestre ya Lacoste 0 sur 2 ozo comprendre otali orchestre ya Fabregas 10 sur 10 Robin Mundebu 10 sur 10 babi bana baotambola makila ya Wera toboyi bana oyo bazwaka na ndenge mabe owera fuli yo te oyeli kobima ndako neti baheritier tofula bango te formation asilisa te ozo comprendre sele yo toforma ye bien mais formation asilisaki te yango bomoni surtout bokoma baingrat epai ya le roi de la forêt boma kofinga Werrason bino nyonso bino tout en général naosangisa bino tout en général naolongola mutu te bino tout formé par Werrason créé par Werrason ocomprendre mama bokoli masilifi mapata bino tout bapremière damas bolia bolia na ndako ya Wera naofinga te me naorappeler bolia soso ya mosaka na ndako ya le roi de la forêt mtalama masilifi mapata parce que lelo bokoma baingrat l'ingratitude est condamnable car il y aura des victimes musicales nde tozolokota papier elenge ya Congo Glodi Diasika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga bro hey, Tracy Mbelenga bro kaka Chez Grace Beauté Cosmétique Paris, Binda Francine, la fondatrice de la marque Grace Beauté. Vous avez constaté depuis hier, vous avez reçu des messages sur votre WhatsApp. Grace Beauté a changé de numéro de téléphone. Oui, Grace Beauté a changé de numéro de téléphone pour mieux vous servir. Toute notre équipe s'y mobilise. Donc voilà, nous avons changé notre numéro WhatsApp. Numéro d'avant, c'était uniquement WhatsApp. Maintenant, vous pouvez aussi nous appeler en appel normal. Surtout, ne vous inquiétez pas, nos clients, nos clientes partout dans le monde, c'est toujours Grâce Beauté Cosmétique Paris au service de votre peau. Vous pouvez nous contacter sur notre numéro WhatsApp au 006 23 22 60 et 13. 60 et 13. Voilà. Donc, poso na poso pa na biso aza na solution na ye. Bobanga te. Donc mama, utiliser ba produit ya ba hydroquinone, ba javel, ba tube, ba sulfate. Kobanga te. Dernière chance ya poso na yo eza na Grâce Beauté. Tosalaka ba produit naturel à base de fruits pona ko reparer ba poso. Ba papa bobosana te pona mandefu to reparaka pe ba bouton ya mandefu. Ba mama toza wana pona ko arranger poso, pona kopesa uniformité, kolongola ba nduta, kolongola ba tache. Donc boya boza la bienvenue na Grâce Beauté. Wow! Nzambe toloba toloba te biloko boye toloba te. 03 75 11 10 975 mpo na adresse ya kosomba pomade awa toza 70 rue Marcadet 18e arrondissement metro Marcadet ligne 4 pomade awa toza esalami na bana mboka ba congolais na banzete ya mboka Congo bokeba na pirate mpo na kovimbisa bamole mipende nsima mpe tolo. Somba gamme ya pomade awa toza mase yango na baparti oyo olingi evimba nsima ya 3 mois ozwi resultat. Salut! Oh. Eh, na pomade awa toza mwasi na ngai pakomi na kibokol na pomade awa toza. Ouais, merci, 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 merci na ba fanatique tout ya Wenge Musica Maison Mère. Nayebi ke boza vraiment ebele bolingaka le king formidable bo comprendre nga par rapport bozotuna nga ebele ke nyamakor ozali komonana susu te nyamakor ozoyokana te nayebi ke bobandaki kolela mwa ebele trop hein? par rapport nazalaki te nazalaki te par rapport euh, nazalaki envoyé spécial ya mokonzi ya mboka le roi de la forêt monsieur l'honorable monsieur l'ambassadeur euh, ambassadeur susu ya croix rouge atindaki nga moko da nyamakor etake mbila etake soda etake chef d'état major etake euh, directeur de cabinet ya Werrason naki bongo envoyé spécial nakendaki na invitation ya Simoni Teka Alava jeune producteur euh, Simoni Teka Alava na remercier bana Lufu bana Lufu bo soutenir biso mpenza à 100% bana Lufu ah bana lufu nayebisa bino lufu c'est frontière mais lufu ya sous frontière te parce que lufu ekomi da cité lufu ekomi déjà un petit ville lufu ekomi déjà agronomique ozo comprendre merci na bino bafanatike ya wenge musika ya congo central merci na bino bafanatike ya wenge musika ya ya angola merci na bino bafanatike ya wenge musika ebele boyaki na bana kini bayaki namonaki bongo docteur Ige Malongi le docteur de Wenge Musica Maison Mère Ige Malongi sponsor officiel ya Werrason atindaki mpe délégation na ye eyaki bongo koassiste le roi de la forêt na kati ya ya lufu eyindaki mabe pourquoi pas bomonaki ba image ndenge tokendaki na palais ya gouverneur ya ya bakongo ya congo central ndenge ayambaki le roi de la forêt kitoko ya kosakana te bana botoma première fois gouverneur ayambanga gouverneur ayambi werrason ayambi na nyamako ayambi na sankara de kuta nayebisa bino eyindaki yindaki ya kosakana te fe na nga dodo maziza dodo maziza le millionnaire ya dodo maziza na kati ya spagne dodo maziza motema ya la femme la femme unique ya na mobali na ye na kotanga nkombo te na kati ya baspagne wana babimelaki mere alamelaka dodo maziza supu suka keba lelo na mabe eh? tension eza likolo mpe na nga shele sha mapela sa bien contrôlé Jules Dikando le patron le noisy le sec lelo na 32 degré na na 7 mena pena likolo 32 degré nayebisa bino yo petit yo soki soki Yvette soki soki Yvette soki Yvette soki Yvette Kalombo soki soki Yvette Kal yo Yvette depuis quand yo okoma kotinda bato bamenase bato mobali no wana soki benji wana ata na 5 sous vêtement na ndako te mobali no benji wana e eh. eloko te yebisa ye bongo nyama kao chef d'état major ya internet nazongisi aza eloko te comprendre moto lokola mwana na moto lokola mwana na janvier abeti mobali na yo bobengeli ye bakulu na bamenase bazokisi ye ah, seke bino bolema na bino bongo eza ata ndeti nga moko likingi boye nazua sikoyo bana wana Yvette Kalombo faux chéri Yvette Kalombo elongi mabe ondie 207 esali accident bou 32 morts 240 blessés chauffeur fuit receveur paniqué bis déclassé nelonga Yvette Kalombo eza te elongi ah! Yvette Kalombo faux chéri olinga janvier bobima na janvier janvier boyani kobima na yo okomi komenase janvier tikela ye temps asala makambo na ye asala makambo na ye tikela mpe na temps agere baaffaire na ye ezala bien mais soki yo ozomeme na bandenge bonjour mofe soki yo ozomeme na bandenge moko eza fo makasi neti bananga na ye pembe na wera baselo na baheritier na bafere basepelaka te o wera azwanga mpo nafingaka bango na ndeni wera azwanga mpo nasalaka mosala bulo eloko esa sele yo mpasi ngai nyama koko nayebi yango. Ve na nga Willy Musheni Koda mboka papa social. Eloko esa bana wana basele yo mitema pasi nayebi yango. Yango nga andimaka Ferre Gola parce que Ferre Gola aza mwana oyo abima na maison mère pe akokende toujours liboso. Soki otali orchestre ya Ferre 10 sur 10, otali orchestre ya Héritier 0 sur 5. Otali orchestre ya Lacoste 0 sur 2. Ozo comprendre? Otali orchestre ya Fabregas 10 sur 10. Robin Mundibu 10 sur 10. Babi bana baotambola na makila ya Wera. Toboyi bana oyo bazwaka na ndenge mabe. Po Wera fuli yo te weli kobima ndako neti ba héritier tofula bango te. Formation asilisa te. Ozo comprendre? Sele yo. Toforma ye bien mais formation asilisaki te. Yango bomoni mpo na kotinda bakoli na bino na Kinshasa mpe na Congo Brazzaville, makambo ya kotambola-tambola na bakoli na ba agence esili ye. Agence Koliko, fret aérienne et maritime. Spécialité na bango, bakoya kozwa biloko esika nyonso ezwili yo na monde entier. Il suffit ozala na adresse. Ozala na France to na mboka nyonso ya Europe, ozala na Canada, na États-Unis to na Amérique du Sud, ozala na Russie, Asie. Il suffit ozala na adresse, bakoya kotombola koli na yo bango moko. Ata ezali ya mokie moins d'un kilo, bakoya kotombola. Mpo na baye banso bazali na Union européenne, fret aérien ezali na 9,50€ le kilo. Soki mpe olingi maritime, benga bango na banimero ekomami na écran. Soki olingi yo mona bango, bazwami na 18 place de Nymphéens, 93 420 Villepinte. Contactez Colico au plus 33 7 6 0 0 5 4 8 8 0. Agence Colico, le sérieux dans les affaires. Nanga Charles Hachem appellation bien contrôlé Gilles Dikando patron le Noisy le Sec Simon Teka Lava pe nanga Cédric euh, Cédric euh, Cédric euh, Mutele na kati ya Australie pe nanga Australie famille Mutele na Australie dans les 20 nazo na ndenge bakini sele yo lakisa nga eloko oyo osala ya malonga na miziki oyo okoma soki oleki na tv okrachaka betise sur le roi de la forêt lakisa biso bien sûr boza bana le roi de la forêt le roi de forêt alingaka bino makasi soko bino bokoma kotambola na nkombo ya werrason na ndenge mabe soki oke awa akaselo awa no bilialia batieli yo fufu olio tondo komi yo le roi de la forêt 20 ans boye boye yo sele yo po bayi bolelo sele yo se werrason surtout bokoma ba ingrat epai ya le roi de la forêt boma kofinga werrason bino nyonso bino tout en général naosangisa bino tout en général naolongola mutu te bino tout formé par werrason créé par werrason ocomprendre mama bokoli masi lifi mapata bino tout ba première damas bolia bolia na ndako ya wera naofinga te me naorappele bolia soso ya mosaka na ndako ya le roi de la forêt mtalama masi lifi mapata parce que lelo bokoma baingrat l'ingratitude est condamnable car il y aura des victimes musicales ya bozomona baorchestre ezopanzana ve nanga shai balobi directeur ya moto asimbi euh, babi garde républicaine directeur na bango nyonso ve nanga shai lelo na monte mpe na kanda mabe ve nanga général simplice hmm, mon général silvano kasongo la ville est calme hein? Nyamakor, leka ba général, général Elvis, pire, pire, légion. Ngasimbi ba rutia na légion pire. Boyebisa nga sele yo. Sele yo ata na relaxation moko te na Congo yo sele yo. Kata la cabinet wera Nyamakor, je le reconfirme brigade aleki yo sele yo. Kosala Nyamakor, le roi de la forêt, azwa Nyamakor, azwa attaché de presse moko boye po afingaka biso. Le roi de la forêt azwa nga mpo na mosala. Tala mosala na osala. Nazopema te. Luf na ye na miniti wana akende Brazzaville. Nake Brazzaville nakende kokoche koche koche koche. Tana vide mama moko CG Junior katakata chombo chombo à l'écoute. CG katakata chombo à l'écoute. Mbala moko katakata Junior aye wana notre secrétaire euh, ayebi ndenge CG katakata ayebi kazalaka na mwana ne moko benyama kor soki atindi esiko mission de service nake mbangu service en service en service Siko lelo bozolinga bomema wana bandenge moko boye bolinga bosalir nga mpo le roi de la forêt jour atya nga à l'écart mpo mitema baselelo ekita mpo mitema na bino ekita. Soki le roi de la forêt a écarté nyama corps bosepeli pembe na le roi de la forêt bosepela te. Bokangisa ngai bofuta bambongo nakende kasho bobimisaka ya wera moto akangisi nyama corps esimba mpe kaka te. Naza kaka le king formidable. Mikolo na mikolo nalongoli nkombo nini te nyama corps mampata. Mikolo kaka nyama corps mampata. Nakokende na bino kaka bongo likolo na sete likolo. Bolo bo nyama corps afinga. Ngai héritier atinda ngai nafinga papa chéri JB Mpiana moto pamba na ngai bango te. Babenga héritier na téléphone héritier. Ndenge nini yo komi boye boye na papa chéri ba nini boye boye boye. Bu. Le mutu penda bana ke nyama corps so ba meki finga bango na ba eh eh pardon. Moto ka papa chéri aza moto akosimba te na mboka oyo na ba Werrason. Jamais de ma vie nakosala yango jamais. Jamais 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 jamais. Nakomeka kutu te. Ekosimba pe te. Au nom de Werrason. Nakokoka makambo wana te na ba charge na nga te. Eh nga ba charge na nga te, nga ba charge na nga ezaka ba charge na nga ba sele yo, ba héritier, ba Lacoste, bango nde ba charge na nga. Eh ba ba héritier, ba charge na nga. Ba sele yo, ba charge na nga. Opesa nga charge ya mokumba bongo nakokoka te. Papa chéri toujours fidèle à Werrason. Papa chéri ami intime le roi de la forêt. Papa chéri babanda idéologie na Werrason. Il s'appelle JB Mpena, le frère biologique de Werrason. Soki omoni clan Wenge, soki otali clan Wenge na minute oyo, toyaka na Werrason na JB Mpiana. Siko soki omanke JB Mpiana, omanke Werrason. Bo excuse nga, omanke Werrason, omanke le roi de la forêt. Na minute oyo clan Wenge, totalaka JB Mpiana Werrason. Bazaka mibale, le nez de la famille. Bango mibale kaka, le nez de la famille, bana mapasa. Na Nzambe pardon. Yango ozomona makambo ezokende bien, makambo eke kitoko. Nauti na nga Angola, na nga na Werrason na ye, nabetiki 2 semaines. Natamboli Angola mobima, nalembi Angola. Merci le roi de la forêt, nazonga Kin. Pour nalembi déjà Angola, kwanza nazwi, nyonso nazwi. Et ça c'est l'homme qui m'a passé le robi jaloux contre nga. Zana kei nano nazonga susu mikolo oyo, omona vitesse. Fe na ngai le boss David Mawete, merci pour na billet, merci pour na billet. Babi mutu asombaka billet fe ko remercier makasi. Merci pour na billet fe na ngai David Mawete, le millionnaire, le patron Mawete David, merci. Billet, billet, Gilles Kano, na bosani yo te, sans oublier Georges Kalume, éléphant de l'île, check. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata.